Naba evenemanin yango papa yangenda ayembisaka na 5 mois tango professeur wana atuna kimituna bozonga na bino. Merci papa. Merci Nkolo. Yango solo mokili mobimba lelo eza kolanda ete papa Simokimba Nkyangani alobi nini na tina ya clôture ya lokutakano alobi te alobi te alobi nini tolanda ye bo sigo tolanda papa diangenda ndenga lobelaki na isika wana Toyoka, papa yangenda ndenga lobela kina isika wana. Pe na tango wana ayoko touche eke lingomba mobimba. Ezo bundela kaka kiti moko. Eza boyote? Saka kiti moko, eh? Kiti nini ngo? Yashia spirituel, eh? Boto landa yekasi. Et pourquoi qui va la réhabilitation y a papa Pambate, moutou ya koulubi la papa Simon Kimbangu, de azalaki innocent, azalite, batu yosu bazal koubanga na bango, Pambate, ah, yé Simon Kimbangu, ah, yé, moye mpwate moutou à défendre yé, moyete. Donc, papa Simon Kimbangu va kanyé, à Tikali na Boloko, 30 ans. A confiné na kati na boloko. Kasi, bazala kumwana ka ye nukula condamné jusqu'à présent. Malgré ye azana ye libre, azana yango besoin de kamadenga na te kasi, biso tzali vivant. Il faut te prouver que papa de biso to kudinga ka ye. Isa yi boyote, eh? Pwate, ye nzambe aponi ya pesi biso kado. Pwate, a libere biso. Qui est à Senga qui est indépendance, il y a un condamné à mort. Kasi, lelo, si a confié ton juge indépendance, mon côté a zéro occupé. Bien au contraire, lelo, a même pas de nénié d'engenda, à que vous commentez ici quand la tata naïe. Et pourquoi qu'il ne va pas se moutou moussou? Est-ce que les arrêts de moi, mon tête de bosso, n'a jamais moussala et tata? Et hier, ça veut dire que moussala est nani? Il y a nani? Et allez m'avoir. Tata Abraham, n'a pas remplacé que j'ai. Et allez, nos côtés. Nani. Nani. Sadi, batoua de batanga, n'a pas remplacé ma tata, n'a pas remplacé. N'a pas remplacé, n'a pas remplacé, n'a pas remplacé, papa. N'a pas remplacé, n'a pas remplacé. N'a pas remplacé. Soko tali, n'a pas remplacé, n'a pas remplacé, n'a pas remplacé, n'a pas remplacé. Kasi batoua, n'a moyeté. Sika baba ndo kutuna. Soko dia ngenda ku finale ya ku remplacer. Yo yaka kaka na kutia yeye sika wana. Yaka kaka. Yaka kaka ndo kukamata benza tutu kiti yango bwana. Bwana. Bwana na yo. Tete bilumbi kwa ukalaga na nani zaidi. Bango bakali si soko yeye kuli mingi ndio kwa kufuana na kitu wana. Isa lakandenga wana te. Timagiso yeye. Enfin. Tu as fait la visite à l'Essie. Je suis un peu plus de temps.
bazotunda ye ke papa diangenda soki akufi namda kuyengela réponse oh ya pisi tolandite tolandite toza kote ya nakaka c'est vrai makambu mususu soki ngai nazo kubimisa ngo ezalaki solo secret spirituel. Mais pour na koma na point et que na loba ki papa fumambanza papa de alunga na kiangani atikali koloba ete soki ya kuzala lisusu te papa simo kimba kiangani ye nde muta kuyingela ye papa arma na papa solo pour na koma na point wana batata tango bayipsa kanga ngana zala ki ko banga kabi ndenge nina kubimisila yango na bande kunanga nyoso likambwa boy kasi papa de angenda epsinga kembenza nazomona yoso ki ndenge nini wana a ibakete suki ubandi koluka ke okima na likambo wana mususu mkolo mususu tata ke ndo kanga na nzela kozongisa yo et c'est vrai na luka ka nzela po soki kana komi na point wana nzela na luka nanga soki na kenoko sale langa nanga soki na mboka nini ta onoko yoko eke likambo yango ekweyi bwe una ya kokuta deja eke bandeko si baluba kibwe si baluba kibwe na le 16 février 1992 papa mfuma mbanza ayepsinga ke ngeye mambu tutakutumba ngeye mahungululu sho tutakunasi wana nazalaka na program moko na somba ka bangombe na nga na boma ya minene minene wana 10 nagende kuteka na braza soki na teki na braza bangombe ya 400 kilo na moko soki na teki yango na braza na ministere ya defense na bona ni wana le fibaka fikuta kitu kianzira itali sekiti ya ya gabo ikote la sikutangu na sengi nzela apisinga nzela vikende kasi avant usala voyage na yowana fucking kamba bapisi biso ba instrument na soyo e utaka epaya tata o emeti atalaka kuna papa papa balu ye mtapesa ka ben srima wana pona kamba meta una gana ko connaître accident na tozola kana papa Eliot Eliot mbe yebuna zeida ka diambu o yebi likambo ngo ngai ne na bana ko kima likambo wana kasi na bozongi papa yenge na lobe aluba nika aluba kete na ko kanga yonzela to yo connaître accident na ndenge na pasuka ka mutu aw do likambo nde na bana ko kimande yangwana wi papa Eliot bino bozala ka bate mwita na sala ka accident wana merci papa bino mi bale oui papa ye papa pacha azala ki ya tango na secrétaire ya fanfare wana kama ya azala ki secrétaire et puis ngai na zani na compte dirigeant ndenge papa abenga kibiso ke toke ndikuzwa ba instrument nga na mwanda episi biso papa balu pona tuya na ngwao ya mwana tangu tuye kuna papa tuye kukuta penyu ponza la kikula alo na retour makamu nyose instrument salame tu verifie ba instrument kitoko na retour yo papa undimi na yo okota na Mercedes jeep ezala kiwana yo lubino bino bokota na jeep ngai na kenanga na kamna munene ah papa mendenge ni okene kamna no bozo bi lokoni so pesiso na ba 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 ba, ba tono ya bafia baba fia zake mazuti ba bi lokoni so uteki na soyo bi lokoni bo tsana kamna munene kom sanga na zokende kuna bino mi bale li boso na papa José Massar to bonde li olbi ngana lubi bo mata kuna bino na ben instrument to tali pe to verifier ben instrument ikokina alo bino bolongwe tango bolongwe papa na nzela tozoya to komi vert avant koma kantika kantika c'est ça alors na montagne mpita voilà montagne moko
et bêta pizado qui quitte ti na ce pont. Alors, montana na ce qu'on a dit, banga na libanga. Tant que toujours y a, biso na na jeep, ngai na papa Pacha, na papa Nzing, na ben Simon na biso. Et na kamna munene, yo zakuna na papa José Massala, na ba ministre, ba papa Kalala, ba papa Toko, ba zaki na biso na kamna munene. Biso toujours na bino. Mais tu commis quelque part, toi qui. Camion mousse que qui wapi et zo mata malem et malem à le chauffeur père mouna qui mouette à bêti la camion wana al et koukou tabangon yon sou kawo kalaka kaba fi baton ngana jip tout à la ki biso me satouk alo nga yin na bilo kwa nana kwa kousi pour tamote iki bebe se papa loulou louka papa iki bebe se kita mouna kou bouilo akouna kouna nga ba yi ya ya donc to kouti papa Ngeye gai kidi ngeye, wota ukuba gane mbote, mouti mouti, pop, pop. Yezi nsusu, naba soso, babali msa kaba mababu. Naba soso, nabilo kunyoso, kamine zaki naba finde mwana naba, naba tol. Mutu moko te kaka, mwana mbali moko. Yeso, naliboso, tozalaki na papa Nzola Meso. Papa Nzola Meso. Ngana zoki yipe azoki. Papa Nzola Meso. Baya Jose Masala, loko la ye, aloba kete. Place au Koufila, Ngaipe na kozala kakawana, na baba rita antara chauffeur bangonde, ba koti na se mutuka. Mutuka, karoseri nyonso e fini bango. Chauffeur, papa maki oya koreki. Oui. Na akomo ya tata mwana pe moli mosantu, papa. Merci beaucoup na nengo pe sibiso okasyon oyo, parce que nga na zala ki previte kena kene na voa juana. Mena tongo tango toye parade, mbala moko, na bonga mina nga nozo nga nga ndako. Meto yoka mbala moko, papa mfuma mbanza, azobe ingayo. Talaka na tango wana oyo kwa ke papa mfuma mbanza, azobe ingayo. Na zalaki emosone, ome papa kuhiko benga nga hii. Na rana nga ndike na zalaki, mwana muke, e zalaki mpe difisili po na hii mbala moko. Wana tuzana na mise ya kala. Na komi wana mbala moko papa alobi na nga hii, kala kamfunu dina. Wana kumpre na kitu, mbatu basa yiko na balobi, kenu zomai. Nake zomai ndeto bongama ki tolanda parce que camion ya monene bino papa bo preceda ki deja na ba papa mpanzu ba papa mantsueki na ba mise mususu o baza ki prévu po ba ke ne tombe la bile ko ba ko tsana camion ndeko landa tolanda li solo eza moi mon laï mais to ko sala mukuse to koma ki ti na mwanda na 4h du matin to zaki obligé po biso souci to zaki na ngona nkamba fanfare zaki na passe Neko koma to koma ki esika ba instrument ezalaki vers 8h. Toke koma wana deba ezalaki wana po ete biso pe to wele la ba instrument po ete biloko pe e koma en nkamba parce que ezalaki mboka ya nzala pasi ezalaki apona kozwa eloko ya kolia yango wana me yo pe na philosophie na yo vraiment auto comprendre kite mais ndenge nini papa azo kanga makaka akene na kamion munene e bandole ke la biso Ti tokendeki nanda kuya papa pantu paka na etage kuna vers 16h décision izo amika kake yo kokendeka na kamion mune mais ngambi na zota la kanga na peut-être yé personne qui consigne et pas papa mfu ambanza ke to bate le bansirma yango wana akaki na kamion mais na ra na zota la papa bongi tra ke na kamion ya munene bon tundimika nikolonga to longa ki vers 18h montane matisa oyo ya ya kitona ya baki mutu kwa ezozo nga sima mana lubi me charge ili petete le kimingi yango kami ezozo nga sima tonde nini wana na mutu katozala chauffeur Manuel na papa Nzinga na liboso biso na kati, ngayi papa Balu oyo azala ki representant ya soyo na muta nga azala tozaki na kati na simande receveur azala ki leki mogo buye mwana kazi ya papa chauffeur wapadumina Oh, yeah, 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 but no, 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 no,
mele ki ona na kusani yekom. Yenu mtazaki na puna kukengela portieri ya mtu. Ndetango duye na nzela, fenomeno wana oe salama ikuwa di maki yangote. Me erezuma chauffeur ake beta mtu kana Toyota izaki wana yuta kichela, mipoke ni kuteka biloko na Mwanda. Malheureusement, mutu moko akufa kina mutu kwa wana. Misie na biso lau auta kina na soyo. Évidemment, tango tuzaki na Mwanda, tozo lubana enke, yo ozo lingaka oke na nankap, niko koma epa papa mfu ambanza. Me papa mbenza, aza au, eske oko pose probleme na yo, epa papa mbenza te. Me ya lubi, nga funa koma kaa na nkamba na pose probleme. Ye probleme aza laki na yango, kuna na société sika bandaki kosala balakisaki magie pwete afuta mamalamu kasi basengaki bato mibale ye a sacrifier bana ne mibale bakufaka na mukolo moko famille ya mwana mwasi etomboki. Ya yeah, kimi kokima kimaga kaya kokimila au na nkamba ya kofana na nkamba. Ye wana pika mtakufa kama ndenga kufela ka kondima te paseke ye azalaki na place moko ya pepele ta mtu ke kweyi ye atika lika na ikolo bibende wana. Batu nyonso babimi u bazalaki na pasi. Ba Jose Masala tu kansaki kutweke makolo na luketo nyonso broye. Kasi ngai na ye wana donc tano na monaki posi bazalaki Jose Masala lubi aifsinga vieye ndenge papa mfu ambanza lobaki donc na place nda yo biso tokeyi pesa kaka sango na famille yeke ndenge nini tokeyile bango mibale na Rita Antara na Jean René nga wana donc na ye pona tombola kamion nyonso wana bino boye papa me oko kate papa tika mabi oh me batu baso yo capacité que na tombe la mutu wana charte na 50 fia mazout 50 sac ya madesu baton me biloko wana ata moko e pasuka kate na ba mazout ya sointete kaka na position na ngwe la ki charge ne bino scénario ye azui makanisi albino, papa tika biso to sala boy, to zwa krik, to tombo la muke, komsa to benda ba ngonde baza na se ya karosiri. Esalama pika ndengwana. Espace muke, bo bimisi bango, bo lale si bango wana. Tango bo lale si kwa ya petetre ke bango niso baza broye, ba telemina bango. Tamu batu hizo niyo stoka mwe. Oh, ale, bo fonse na makolo ba. Pasali buwebo. Nyo siko yonde. Yaki komona la ndenge wa bamba na kiwana. Bango nyo sumi bale na Rita Antara. Na ye papa Jose Masala. Ba yaki kozwa ndenge ligzasyon. Ya ba epol. Doko, liyo ke e bukana, mikuwa e deplase. Yaki na 2h du matin. La nuit. Yali 17 au 18. Février 1992. Papa yomba tindi atuni papa mfuma mbanza kia diambo ah tusambila mbenza mumpasike nena ah babondeli ti tongo etani tango azo kendenda kwa nzambe na tongo na basuzer AFC papa kayombo tela papa simukiza mbonja ngana zalaki yao na nkamba nde babengi ye aye papa mfuma mbanza yebisi yeke luka esika mbenza zali ah tango wana bafoni ezalaki bo ah petete ndenge bakendaki Mwanda na Mwanda foni ezate
bon mape foni ezalite kaka na matadi bamfuma mbanza rubika ke localiser yi esika ya zali biso accident nge salamaka na 2h du matin ti tongo yekotani na biso wana na ndenge bozwaka biso bo memi biso na hôpital central ya boma bake ko kanga biso ba epingle kuna mais quand même on a qui véhicule là qui assure des véhicules de cela qui sont là qui assure quand même là monde ya wana na ye chauffeur wana ya Toyota wana azo kamwa lobi ndenge nini penda na bino na biso tobiki bangoma ko pe ba pesi biso maboko ya kolongwa wana kamini etangi ya kolala kaka ndenge wana kino ndenge tokendaki na hôpital central na ba 8h wana tozwilikanisi ete no papa nzinga no yo sinari bokene na matadi kopesa message kuna na nkamba wana papa mfombanza zoyibisa papa simo bukweyi puna foni ku matadi kakane bo bokela matadi wa bayovula papa simo kimba mjanga na tuni matadi balo tomoni bangote tama yuko pesa réponse pa ya papa papa mfombanza yipse papa simo kimba mjanga ni vwandila kuku kuna foni vwandila kuna siba kubokela ti papa atala na ba 11h busiku tanga tuli susu est-ce que vous m'avez papa mbenda te bango mungo batali oh tomoni land cruiser o yankamba yangwani zo yakuna ba tu juste ma babi maki pena land cruiser wana akomi na foni papa zo kotuna soki ba moni binote ba tu juste ma to sale accident kasi papa mbenda azani malamu de papa tangwa yiko pesa réponse pa papa mfuma mbanza mfuma mbanza lobete zwa kamya projet mpioka la ndaye sika yazale papa simu kimba mkianga na mataka na kamya projet mpioka wana ayeti na boma aye ko récupérer ngai me atindi maloba papa mfuma mbanza atindi maloba pa ya papa simu kimba mkianga ni bulu mona na yani kakuti kumkamba kokenda kakatudrua kuna kinsasa papa mfuma longo papa lengene yani kata vingila kuna kukoma tokoma kale landeme a 19h denge papa luba kitokende tudrua na centre dake tokeka tudrua na centre dake na bandi nangana mutu kukima olingaki kukima omoni tata ndenga lati sio kurona pona bandaki kokima likambo iyo eke ekokoma kaka eke mbambeza fabrike makambo na ye minami ye belaki ye papa ndenge nda yepsinga sikoyo lokola ozoki boye na mutu alakisinga pa enda yitala nga soki toujours na aksida yango ezalaka pasi donc ko forcete kozonga susu na nkamba fanda muketi tokozonga nayo elongo na tatalilo tozaki na mois de février donc kozonga elongo na papa dengi ndo ngseka ka na mois d'avril et 6 avril na fandi kaka ndao ti ndenge to yaki koyoka ete papa kisolokele atiki biso baye kosabisa biso nyonso place bana kufana na mama kwa kiadi leo koma na centre de sikantu banako sula ba instruction de sikawala nde papa mfuma ndongo pepa yangenda abi ndenge tozoko zonga pe na nkamba yombenza ozongi libela na ndenge kaye ko repeta ngo na le 25 mars me na likamuna nga ezaye kidujuru na ngana motema ah shiko che atikali ko tikanga a e papa mfuma mbanza papa ya lunga na ayego yebisa ngai menza osaliboye okozala lisusu a distan na ngaite kaka na tango wana na mois de mars watante pa kuluka tiki biso okozala lisusu a distan na ngaite
Ce sont des problèmes là spirituels. Mais ce qui est tout ça, parce que il a le bas batoupé et l'ic. Moukolo oyo ngai dialunga nanako koufa. Ozala esika oyo ngai nako tikila nzoto na mulimu. Donc nazala ki na équation makasi. Donc banda na 1992 wana ti ayeko tika biso na le 16 août l'an 2000 spirituellement, dans la kina équation et ma casse. Oyo, tenge ba yipsakanga le 2 décembre 1985, tenge ba lakisakinga ba mounion son tenge ba kokendele. Ngale naza la témoin, ti moukole ya souka na bango. Ne, spirituellement, na mouna kike, na yagi kolonga. Bon, papa de Alungana, la jeune oye. Donc, ma secret n'a pas spirituel. Mais n'a pas oublié. Na ndenge, papa Mfumambanza, papa de Alungana, a kiko kabola nzoto na mulimo na maboko nangai. Na kiemba wana. Utangu tuzoko bima. Ndenge, pasi zalegi na papa. Toche, papa Mfumambanza na katikati, na ngambo kuna, papa Solo, ngaipe na ngambo. Ta otokumi na kiemba, dengi to telemaki, na tuni, papa Nzinga, aye, tufunguli portiere. Papa uza muke mupepe, papa zota la kaka. Na tuni, papa, na pesa mai, andimi pesa ngai mai. Na bondeli, dinga petite na pisho zali, avant kumela mayankamba, na bondeli, tango, na bondeli, na sulusi, na pesi, litanga ya liboso, ya mai, papa ameli, ya mibale, ya misato, bala mwona mwoni, atiki ngana, atika mtu na ye, na loboko nangaye. Tepanzi inga tanka mga ngalubi papa, alali susute. Ah! Ngai na msa motemba mla, na longi na examen na ngai. Me atikali, ava atika, biso so yepisa ngai, kotika ka papa simu kimba unkia nganite, ye moko. Fotango nyoso opesa ka ye, maboko. Wala tu sana biso, bien, ni papa so yepisa ngaka kandema. Na papa solo, botika ka, ya ya la binote. Bopé sakaye toujours, ma boko. Alors, tango, ngai na yoko lwa makambo nyoso, wana papa lobaki nini na moniete, ah, ya ngai si, sili na yango. Nakene kufano na ngana ndako, nazako zela, soki papa bengi ngai, na yoko sana. Soki papa bengi ngai, te nafani na ngana, mupo na ngana monieke, nazo wa mwa repo. Ata lakaka papa mfuma, simuki bangi angalabi, ah, avambenza yoza kukima ngai shikoyo soki na mwoni yote na kuleate na kumela pete. Mfuzo. Gana kani singa lubia. Merci papa mizishimu kukuyu kuzonga na bino. Bukulimu sabiso doke mwa musika. Me tozo kupesa kaka eklerisisema. Na likambo o oh, yezo ko beti sabiso mabaku na kati na lingomba. Boyete? Boyete! Tula ni maloba ya papa diangene lubia lubia. Aza tre clair. Boyete? Boyete! Bo, papa, esi ya lobi papa simugi mao mkiangani. Tula nda nani? Sto yebiete? Batu ya mabaku, bako zangate, o bako linga kukontredir, bako zangate. Na isika wana, o balinga kukontredir, yangu sikoyo, to kontinye li solo na biso na papa ya nyenda, na ba o babanda kukontredir, eke zali, ye. To yoka, papa ya nyenda. Vukuli msa biso, to kuzwa ngunga mwa mulai,
Na kozanga bolingo ndesiko eto komina ba doute. Pwana nini ye ngaite. Bo. Bozonga na bino bantu. Bondi magiteke enju na koko benga bino boy. Na yokala na pyo zalaki. Na yer retard papa bolimbisa. Na komba tata mwana pe tata mulimo santu, ba tata na ba mama na ba ndeko nanga. Vraiment aksida wana, nenge ba ninga ba uto olobana fumambanza. Tata nlo engisi, chef de famille, en tout cas papa ezala ki passe. Me loko la bino, ezala ki programme na bino, ba papa ba salisaki. Tanto longa ki, na droite ya bangombe, place pine, e beta ki kano, to changer to bandiko zwa droite ya bangombe to bandiko matsa vitesse auto utaki na nguna se yango ka to mataki nango alors ngai ngamoko kaka na zalaki na ligne d'attaque bandeko nyonso bazaki na sim alors na bandiko loba maki mayele liboso camion nayo liboso camion nayo mayele lokola papa zalaki liboso lobi maki na vitesse oyo zwa na côté gauche po vitesse meka ko diminuer. Mwana bato meki ko changer machine e sauter to bani ko kitisa descente ndenge mbutadu kya lobaki kuna na seza ki libanga ya munene pe maye zalaki kuna mer Toyota wane ba commerce e uti boma ezo kende mwanda ezo mata papa olobaki ne maki sala intervention to tuta kamio oy poso ki to lekani kuna na se pase kozala alandaki le lobana yo. To kwense yango kaka malembe tang to kenango na kikambe zalaki wana ezaki ya munene te ya muke kaka. Tang to tutie kamyo wana e tuti na kikamba biso to bwaka mena nzela. Alors, si bitu manga na moni na zaya ko telema na balabala. Na tala boye, eloko moko ya munene telemi liboso nanga. Na kima ubende, to sali aksida. Bato mboka bango bazalaka soki aksida esalami, bango ya ko tala ba oba kufite ba boma. Bayi babilo ko mususu ngai bingolongolo elate na lobi oya ko pusa na kakawa yepe akosala ndenge biso tozali en tout cas papa makanisi na ngai echangeaki ekendaki ndenge mususu na ndenge uti ko loba sinari baye lobi mieto sine bandeko bakufa te alors papa nasalaki bingolongolo bolataki ngai ngai te me bino bolataki ngai bidon moko ya 5 litres kangi bafi sikoyo sinari apesi likansino to tcha creek to tcha libaya na se tanto kolongo la creek comme ça papa José Masala azwa moyen ko respirer poso ki fi e derouté e kekuna na mbutari tanta bandoyi wili auto obse na biso na SBC lokolo kangi ya diembeli kuna ba papa Moïse ba diembeli kuna passe zalaki ngana lobingana ko signer bolongo la fi wana bolongo la bidon ba fi e bandi ko ya nga na lobi to kufa kaka biso nyoso na zwi makolo na e mutu ya papa José Masala na tena se na bandi ko zwa ba fi ko bwaka fi yeye na tomboli na bwaki fi yeye papa mbenga lobi papa yo zala wana benga papa na yo fumwa mbanza awa danger zali awa tia zoko lobanga na zo yoka na zo sala musala na makasi na bino papa musale silaki. Tolongoli ba papa José Masala, tolongoli mutari tantara na bandeko mususu. Pauvre la ou ye deja si akufa kina ye papa. Pase ndenga ute koloba yende azalaki na likambo. Po alota ki mwana ne akufa kala. Aloti ye basali aksida akufi. Ayoka ki soni po ayako yebisa yo papa. Misa to yebisa kia na papa. Ye bagi na ngata mboso kotindi ka ye. Merci papa. Mwanda ye tango ye pa inangayi. Aye golobete papa rimisa na kapamba tetangu bokoma kina ba 4h di matewana na mbeto o balali si yonga na bana kolala osiko baye kolongola nga ikuna ba remplacer yo yango na yimaki oyalo ba vreli kambo ndenge zala kike azoki ma parce que pesa ki bana ba kufaki le même jour azoki maliwa yego kuta ngopi
de y a quand ça qui a rokimila a wanankamba na midona yewana milimu mibale mubimba. Merci mamtakala bozonga na bino. Merci papa. Faki wo ba témoin. Allez papa. Il y a Kimbango. Batouana va se jouer à cœur, baptême, et c'est qu'on a tatana bango. Donc, il y a Bidou, il y a Kanakabe, il y a Nicolo. C'est nous, on se va jouer à qui baptise mon abango, banda bomoana. Eh bien, c'est qu'à Sekawa, il faut passer la cérémonie. Ba bengi, ba bana classe, ba professeur, ba mope. Allez, ba bengi, mouta l'état. Mokoloana de Kamomo Nene Zalaki na colonie scolaire. Pananini, il faut amener la masanga. Il faut que nous nous soumouons à Nézalina Yé. Matata no mama. Nzambia kola la kate. Soko makamomo susu, le lotu ya kuchia ngulu kula makamo pamba. Na amiso matata nzambia ezali di kamomo kumu nene. Ndenge balaki sabisu pasi. Kasi, le lo mundele apesi yo lukumu. Mwendele ya lubi ete solo nzambia poni yo mpata usala musala uyo. Donc, ezali kakapabamfu malongo te. Yo oponami. Tata le bende, papa nkimu, papa lue, ainsi de suite. Topona mi na nzambi ya mwane tuza na katina ningumba simo kimbangu. Toka mata mibeko. Tosekana na mibeko te. Exception ezalite. Nde soko na ukaki. Tata pasere na bisu moko. Bayaka kufunda ye. Bayaka kufunda ye na mbana basi. Balubaki. Tata passer au lubaki na bisu ya ko musala ni di kambote akopesa kaka di bondeli soko di bondeli apesi di bondeli ye di su mwana e kujoyete ngai na benga ke tata passer wana na lubaki na lubaki na ipenza ndenge soni zala ki na ngai te mukolo wana pamate malgre ba mama ba zala ki wana pamate asala ki mabe batata batambulisi toza la kana le luba wana te wana kukitsa bundimi ususu yo usala ni sumu zali kamute nzambe kuluba na yudi kamute pamba te uzana priere special omona wapi na mibe kuma tata nzambe exception zali tende a ya ku usala de kamute pamba mfuma logo ku usala na ye izadi kamute lukuta bisu bantu tutambula na mbeko moko ndenyi moko les 10 commandements de Dieu. Il faut te taire comme un camouana. Tango yon a kusenga na binu. Tango bogujunga na isika na binu. Mokolo na mokolo. Kamata mbeko moko. Tanga yango. Lembula na bandimi. Pate makamata rikabongo serie. Pate tokome la na makamuwa dengwana. Pamba te isika wana soko tukumie mingi toko bebaka. Tulingi kutanga mbeko te. Orke yo ozale wana ozala mwinda mutambuli si matata si mkimbangu ozala mwinda soko totangi mibeko bisu mwaku tuza kusala ndenge oi wa yako tea bisu nde kusala ikobo te kuyiba te kumunda te kuboma te etc. Soko yo moko ozale kupratiki yango batuyo bakulanda yo solo bakulanda yo solo bakulanda yo peza bawe balingi kubikisa milimu na bango. Yo bakumona pende yo bade kusala kama kamusi pamba te mukuba wani zalika nina papa mpu mandongo di mate uswa na sale saka batu na maladi gana zalika natangu kulia te na zalika natangu na kubonde la te na kubonde la mkelke ufwa rar na mnde na moi na juwa tangu na kena kufuka masika batu bakusami la lera midi mwanyite na kusambila ka soko na kwe kukuta 3h, 4h, mama si alali ifo nala mwesei na pongi pate to bondela izali mbeko na bisu porke musala wana na kusali sabato me mwai izali kasi atansio kubongo la te soko okumindi batubaye kuyele yu ibele ale sikatikawa ale batu wana kabatu kukwesa yu pamba tena zala kumona yango badu miji soro bozane lembo kitoko buku kusali sa muninga buku seko sabembo toko kukufa kasi l'orgueil
lorugai okamati batuwa na bakumi batuwa yo hein bazali batona uju bangu wapi bangali wa bazali batona yote nzame apesi bumba bango batu mingi babongi siri ngumba ah bazala kaina papa mfuma longo ah kona na papa banye kubongi siri ngumba nge wakwe kubongi batu wana kumia bango wapi batu wana babebi makila na bango makutanga manamutuna yo bisu sokoto na kamata ke lorgei tangu wana tumara kine batu ale tukumi nguya ale sikasikawa na lubi ale na kumi sikasikawa tumongo li ngumba na bisu na sali ngumba nde shake nde na baby sibinwe solo nde na baby similimo na binu na kumema binu wapi kasi nenge izali ilaka ya nzambe na mine usafanteye bakumaki mukanda moko ha simo kimbangu walingi usala ngumba kasi tukutale sika ni ngumba wana lubete bisu wanso unakatina mukili mundele moko wazali nisusa wate soko bisu wa mundele tuzali ni ngumba wana kubimate boni ibimite kasi idwa yeye wana mundele te toka esika wana ni ngumba na bisu solo izali suka na ni ngumba bisu neto kukusana makamu isi o izali kamu isi munene mukolo yon male 5 avril 1981 nabutu dangu tozalaki na kati nanda koyo bawe tozalaki kulungu la babiloko vizalaki awa oya kundi makatende mirakli vizali alori mtu wana vrama zalaki kaka mtu mkwa ndingu mususu awa naka banani vizalaki awa nakati nanda koyo bota la nanu erie kibu kanisa ndingi biloko vizalaki kukita nana zoka kimputa eh? Mukolo yo mwenda wana munene ikita kina mtu eboma kinani meme ba mupe oyu balungwa kina braza yana iba kitende ba mupe bazala kia wana balata kina bangu sultanite orke ba prêtre bazala ki ba representant ya eglise evangelique bazala ki batu ba pro ba ba salutisi bazala ki me tangu tozala kwa kusola na bango akanisi na hibi te soko na kwa kuna ubi na kwa awa me tangu nazala kwa kusola na bango nga nazala kwa kanisa kaka bandia kwa nangai kaka ba manganga nzambi te tangu wale boko sana inongira sio lobi lobi le sisi nga lobi utoko tala nda kutoko fumula lobi inongira sio ah c'est à dire bakenda ke kulala na dut me tangu to yaka kufungula tangu batalinda kwa nzambe balubi solo nzambe azali tangu mtu yoso tu walubi batoyo miracle mizalite uyi zali miracle minana mebe mkolo yo yale 10 août 1980 tangu nalubaki na president ite toko sala inauguration na le 6 avril me tu zalaki na premier etage me imite soko na kosi le 10 août 1980 tokota kikuna na sekuna na lakisi na lubi na president et bien tokosala inauguration na le 6 avril mbita mutu lubi nini tokosala inauguration na le 6 avril ah donc buku inaugurer au parti par parti te ndako tokosili sakuna le 6 avril tango toluba kende ndako esili inauguration na lubi te na kanisi parti metango ba oyo ba yake awa tango ba jungi tango ba lungu kaka ba kenda ke sika musute ba leka ke direte mana nda kuna yi tango ba sari rapport de ko tango alubi na ye muta mutu to moni na nute ha nda ko ne sini ne to moni na nute banda le na buta mina na moni na nunda kwa ndenge boyote isini ndemi na lubi na yo na moni na ndeke ndagwa ndagwa e ba yonso to ba mabre du comité central wana ba yake moko moko e yo kan sine ne e lo kwa ndenge wana na moni te na kukaka kundi matendi lo kwa ne salamira bato
Otali. Donc, wana izali miracle monene. Kasi bisu watanda kutomoni yango kaka, tusalaki busana bisu kaka. Tomoni yako ngo sample. Kasi lukula nzami alubi hein, il faut wo sala inauguration, kubo leke le size, ah, wana itali bino. Ah! Tala musala bino busali, miracle monene. Or ke pouvoir, ilungu wapi, izali relation ya mutu na nzambe. Kulukana yo pouvoir te ndenge batu mususu, tusali kakampi awa. Tuluki ba pouvoir, tikana lato eloko uyo, pate pesa nge pouvoir. Oh, ya pouvoir nzambe baku lata ka eloko. Pa mususu balubi, ah, papa lata ka bapete ya majine ina ma, na misapi ya makulu. Yangu wana kunungula ka shoseti te. Ibatu mingi piba ndibaki. Ah, yangu wana mbukulu yosa kunungula ba shoseti na yete. Mkolo wana na mwanika kabaye baswani kuna tata wana kamati tokena nga nazaraki kusari sabato na maladi na mwani hale baye wana papa visitu ya wana dikamu dikamu nini toswana kikuna tulinga kitumbunda dikamu nini nga inalanda kayo kasi oyo azali mucholi nimero 1 aliminde yo lataka ozali mazisien bakusaraka na ye longo aloro majina yo mapeto kulata kona misapi ya makulu ba mama ba tudi aba mama ba ndiko silika balinga ba benga na tata wana ngalo vite ku benga na yete bo sika sika na kulongola ba shosete eh? O tara kaka muta mtu wana memba kiti kambo abangi pamba tisoko atali na misapi maji mazali tempasi tangu na lunguli shosete rien na lunguli awa rien bon papa yo kanisi ni makamo ya lubi luba na woka yo luba yo lubaki na misapi yewe misapi yango wana hapa adra balubela kana ngayi nde kasi yo nubi nde tukukuta naka eske bulubela kana ngayi nde buzara kuya wa dote ba mama ba tata toka matabu iloko teto lata emingi buzari na midai yo mpe mwana papasa mwiki mwangu alata midai puvara na wapi oke kunuka puvara ya muninga wana izali iloko ya bisute ukamati singolati ukamati mwae iloko soko biloko nini wane bolata kana maboko oh te ya bisute ngana lingi tu tuzala vraiment vierge tuzana na makamwana te tuzala ndokite tuzala ikobote tubunda te tuyiba te mibeko jumi ya moizi ndenge to uki yango soko tuzala yango antuka relasyon na bisu na tatanzambe ningumu na bisu bana lobi etumbwami banda lobi baba tengana kai na lobi na papa bana na yo bakoya bakoya kujanguya oyo to banda kusalila banda le premier mai to lingine tutumbula dinguma na bisu kena di boso to lingi kujunga di susu simate baba te mukili mubimba bazali kutade la bisu donc malamu ndeto tolata tangu soko lati te kulubate ah tali bangu baluba kakate nikola na tuna kina tata selo moko banda tangu wana tuzalaki ku chia beto akuyaka na ina nkamba te banda tuzalaki chia beto awa ayaki na ite tuzali inauguration ayaka na ina nkamba te selo tata simu kimbangu na ibite soko solo selo wana ya solo pamba te soko zali selo ya solo ubie mute ya solo ubie pasera oyu mbuka nani mbuka nani ya nani banani bakuko mema batu oyo bazani na sika mususu banani nakati yo selo kuyaka banda tu cheki tuzara kukuchia beton kuna na premier etage na kuisili depuis le 6 avril 1981 tosali inauguration akuyaka na nankamba te mingana tera kia misu moko ya ndenge mususu ubiazali mtu na bisu ubiazali mtu na bisu te bakulungwana putu bakuyawa bakulungwana akivu musika lubumbashi musika uozayir musika depense bele kansi balinga kakuzanga te toutes les trois fêtes soko babenga mi baye me babenga mi te baye eyo mtu akisasa bakuyaka na yu nankamba te ah tata selu kanisa de kambwana soko zali reverend pasteur kanisa de kambwana
sokompe uzali moteya kanisa de kamwana e namoni nde batei mususu mi to namoni bango wana kisasa e na kamba e baselo mpe mususu namoni nda ilu akabango tende bazali baselo yango na bandi kukamwa orke iyo selo okukubu ngana kukubusa na yote okuzara kambuka mboko na kisasa na busa na iyo onga na zali pasteur muta kisasa mina kukubusa na yote pamba timbala na bala tuzana binu mukolo mayenga nyon swae nazali na isekana binu ndenge nini sika sika na yako de couvrir ba pasteur azali pe pasteur via sadi selo via sadi mutei na yako de couvrir ya wana kisasa na ibite ngana kukubu salamate pamba temba huyu kwa kulunga kana mbandaka soko na 10 na mbandaka na sina iba pasteur hiyo sa mbandaka na kuma na Kisangani na koko Musa na tende bwana zara ka pasteur ekasi abatu na kisasa esika ngana vandi wana nde ekamusingai soko bana faculty de théologie ah wana ku Musa na mamuke me binu ba pasteur oto zara kana ngai na vide kinchasa me atamoko na koko Musa na te donc toka mata mibeko ngana lingin zambe afungula biso nzila mpase mpe si ele kiri biso orke baribi de biso kutunga lengumba yesika tala mpase izali na biso orke biso kuku kudimine ba mpase ebele nzemba ba jeune toka mata mibeko premier escalier c'est-à-dire soko to kamati mibeko ana to bongi sengo to kubuta kaka noki noki e to kumi poko na dernier échelon kasi mibeko maso batangi libisu binu batata pasteur batata selo ba mama batata mutei ba mama banda na sanza ya meto ko banda ti kuna na desabre ifu bubu sanate il faut batanga bon répéter bon répéter bon répéter ba to pointe ba za la sur et que to kumi ndenga mususu pa matema kambo maso makanga mi bena tena na mbeko soko to kuzala kaba hypocrite te ndeto si to kumi musika pamba temo kumba mwango mpesa mani biso mingi bando to bima kina budibulu na les 6 avril 81 ti na mukono malelo bazali kaka isika wana orka te bimi na dibulu tuzali subana mwana mukia butami soko jungi sina mama akuka risusu ekasi biso banda to bimi na dibulu tuzali kutala kabena porte na biso wana ah tangu nazala kina ngai suki mula manzongo ngulu kula ya surungutu nazala kina esengo kasi si kasi kawa babi wisi wisi na dibulu eh? Orke ipesa mini bisu de totunga lingumba ya suka totunga lingumba ya suka meto zala na mibeko priorite mibeko nga ina lingi toko kuma na desambre to sali programo ko na musala na bisu nyoso tu tujuru nga na sina meka kusala nano na meka kusala ndenge nini na linga kitende lingumba toka na kudeva ni kama nalubela kama nuko na santa da kai na mokolo mamitano barish soko bazala ko pesa kabisa mbongo ezali malamu kansi malamu nde bakuta na bisu na iloko soko tozana iloko te solo ezali soni ndenge di kama oyo tata pasera alubela kanga yikona na santa da kai na mokolo mamitano na moka na oka kimawa soko mutarisha ndenge wana ayako chola bisu ah binu bozali ba mandian ba kimbangi ce sont des mandians ba yaka toujours nanda kuna ngai nda pesa kambongo na ngai e mbongo na ngai pe bazaku kuliaka yango wane zali soni te eh yango na ngana sina lobi na binu solo boka da disu kuna te boka na kusenga yi mbongo zali soni yango na ngana kokana kana nda ko barishi te soka bengi ngai ah na kubanga kapia soko sana pasi malamu ndena kendera hii kasi ukenda kapwate oyi malamu ndeya azali homme de moyen yo kukendela ka hii orke izali kuchola lingumba baki mbangis son de mandian misoko tuni papa simo kimbangu mkono nina kenda kusenga hii mbongo izali te donk na uka dikamandengo wana na isepli saki nga ite na lubaki na tata paseru wana akenda kikuna akenda kapimuna kusenga mbongo te kasi akenda ki makambo susu binu makimbangi azaa kwa rakonte yangu na pasteur protestant ni tala ni makimbangi tala na nengi baku yaka wa kusenga ngai mbongo kusenga ngape na pesa bango mbongo imusalba za kusana kudi yaka mbongo na ngai
donc banda les lo ndenga na lubaki banda mukoloma poso tuzale ko na mukoloma mitatu zanga na santu na kai solo buti kama kamanda ndenga wana boka na disusu na tuandenga munene batu minene minene wanate pamba te tobenga mi babandia papa simo kimbango azala kimandiante yangwa na ngambe na mekaki kusala na pesa ki na funguli ba centre agricole izala ki nantina mususu te pote bozali ba passer mingi lo mi pesi mubimba musuli na binu mubimba izala kapanda kusala mi ubonga samini mu na bato kasi ukuma naenda kwa eloko kulia izalite eloko ku pesa na bana izalite kuyima yima ye masumu ye kumi tukumi ba bandia or que ngana fungi ba centre agricole na sali elevage ndenge na ndenge e mi sala ndenge na ndenge pana nini toko kumi batila bawe bazala kina biso na tangu da kala soko ngana linga kade na zalarisha de na zali na zala ngarish soko na linga ki e soko pe ngana linga kade leta futa kanga inde ba futi ngai pamba te na kugo declare ngana zali coordinateur national ba kufuta ngai te pamba te ngamoko na sale ba kala swana nazali fondateur des écoles kasi ngana lubaki tangu misika sabu walubaki na ngai mutamuto pamba te na moni musala na yizali ya juste ah bien to banda kufuta yo na lubye ya solo kufuta ngai zali kamutaka kufuta ba pase na ngai ah te yo kaka lubye soko ngai kaka le te kana mbongo na yo banda mukolowana malgré mingi bandimite lukola de kamona lubaki na mukoloma mitano izali soni na wakande ale papa azali na avion na ye izali kusala kaye commerce papa azali na masuwa na ye azali kusala ye commerce baninga soko botuni kiboba na mwasi na ngai yoye aibi na ga mama bai bokumwe na ngai na susu te na tika na boko la susu huyo pamba te soko buti maki maki wana na bana kuteka na nacho iloko tuna mwasi na ngai tazani iloko te o bilanga wana kaneka kubuma na ndako na mbuku mtu boye pamba te soko ba bateki biloko bizali kuna ba pesa ga iloko okufya yango te kasi ha azani na vyo azali kusala commerce na yi ba wakani na bena dikamwana lingo kuoka disusu yango na binu batambulisite soko mundimi ya lubi yango luba na iye pwelele nga nazali na itikati wanate nga ina kukota dikolo tata pesi nga sacrifice tala ndenge na pasuki sari nazali sacrifice bini watu wakulata sangai bini watu wakulata sangai maka manangai nyonsu tu na kuku mwana pasite pambati nazali na bane bele kasi banani disusu baya kusara ka publicite ya mabe binu donc di kamwana izali mabe nga ina lingi vraiment cette fois-ci soko papa bandi musale bilanga ne kukaka kusala bana binu pamba te na tangu tokena kina Vancouver na Canada dikamomoko sala kinga pasi na Canada na kutaki archevêque moko azali na mission moko kayu akena kina ndako na yeye iye azali archevêque. Eh bien, dit comme kamisanga yango yo. Na ke kukuta na kuna azali kuna na douana. Archevêque que ozana mission ni ana son na zana mission moko. Yo archevêque que tangwa la ki carte na kamui. Ya so la zali archevêque. Kasi azali kusala. Na kutiye ekona na kati na sika tozalaki ebe alibi mission nga izalimu sika te papa alibi mwa importe na kenda kuna nga na lenga utambula te soko babengi ga isika na kaika ka isika wana nga babengi lenga importe na kenda isika mususu depo totala na ke kukuta na ye kuna na mwasi na ye kuna na kati na jardin mazara kulona ka pomme de terre. Mais vous allez archevêque. Mais et bon. Bisou, bakfuta bisou te. Il faut na misale langa moko. Na kat na zanda ba mu pebele. Oy bazali na juridiction na ngayi. Moko moko soko kai na sika na ye o kana kota na mobilanga. Donc bisou ne to kuku sala. Nzamba pesi bisou maboko bi balé to tunga lingumba esika. Lingumba na bisou yangu izala kile boso te na lubaka na binu yangu mbala na bala izala kadi boso isika mususu tende ale
kuna ningumba boye salamaka ningumba tata Simon Kimbangu ou bien église de Jésus Christ sur la terre par le prophète Simon Kimbangu ezaraki nanute na mukili mubimba ningumba boye salami nanute bisto ya construire l'œuvre du Saint-Esprit batu bandimite kasi bandi mabandi mate ezali ndenge wana donc pona nini salamaka nanute ba nani bakutunga yango bisu moko to benga mamba mandiante yango nende to lati bilamba ya simple pamba te soko to luka kinzila to kana kuluka bilamba we kute chere zambe zale mayele ala kisibisu la couleur verte la couleur blanche to gagne sikasika yi foto kana kaka diboso pango to kamata mibeko soko to kamati mibeko to chi yango penza kilo maoyo mazana bisu mpusa nyonso to kuzo yango pamba te nzambe akosa kate nzambe solo akokosa kate asiambi bongisi pote bisu bana na ye toujwa manso mazana bisu mpusa donc mibeko dikamari boso wana ndi izali premier escalier soko to kamati le di commandement to chiango banda tangu wana maoyo mazana bisu mpusa to kuzo yango kati soko to kamati di commandement te mwayete tokulanda kabele manguma mususu orka alora mpani ni tobongola to kumi ba kimbangista papa sima kimbango zara kimutu na mibeko yangwana ndia kumi mutu munene soka zara kimutu na mibeko te ndia zara mutu munene te tuzali batambulisi responsable responsable ngai batu mingi baka mpani ina kumema kamiziki partout na kukende nga zali sentinel nzambe ya pese ngai mukumba na zara sentinel Sentinelle, soko moni, munguni azali kuya, akamati clairon atuti. Avertir, attention, attention, munguni azali kuya. Donc, nga nazali sentinelle, yangwana partout na kukenda na memi fanfare. Soko mpana bo sentinelle, te ene na memi wananga fanfare te. Pambati soko na kayi na boma, fanfare na bisu izali. Donc, tei makamu na yo nyosu tuwane uzane mpusa, me priorite mubeko. Kamati mubeko ni boso ya mibale ya misatu mine mitano mutoba sambo mwami di bwa jumi soko tusale ngo repetition okomana batu bazali bakuzala averti kasi soko tangi mubeko yiba malamu mtu ya di boso kusala yango izali yo soko kukisi mubeko wana antuka antrepe de temps tukuku kusala musala mamundele batuna kenga ilobi ah depuis quand binu bozali libre c'est-à-dire banda papa simoki bango asara musana yiti akangami bon binu pe bakangi binu pate bosala musala oyote kasi banda tango oyo bozali libre sala ki mokolodi tango na lubi le 24 décembre 1959 ba pesa ka bisu mukanda tango bakalu ki lebalu che donc à peine 25 ans Mais alors, tant que vous avez 50 ans, vous avez 25 ans. Vous avez 25 ans. La naissance depuis 60, depuis 65 ans maintenant. 64 ans pour tout le monde. Banda Mokolouana, Dingouba et Salami. Kansi, tout ça, c'est que vous avez 25 ans. Donc, si vous avez 25 ans, vous avez 25 ans. Vous avez 25 ans. Vous avez 25 ans. Vous avez 25 ans. Vous avez to banda ki malamu tangu wana toza la kimi na kukamu waka mingi na kamati example service de l'information me tangu to banda ki nasumba ki kamera moko tusumbi projecteur me muke muke na kandisi na namba eglise na biso wana sasa bisba tozali vraiment na équipement presque oyo ya service de l'information bakamwa kamingi or ke nzambe apesa ngisuma yena depuis 59 nga nasumba ke kamera donc tokamati service de l'information pate maso tokuluba mazali filme ezali lelo ntango natali cérémonie ya ngombe kinsuka na cimetière ya mama filme ezali te vraiment esalinga pasi or ke nasumba ke biloko ebele kasi si umili ibandi ko kufaka ule te renouvelé moyete e makamusu tuzala ki kusana tangu nakala lelo moyete
oh, il n'y a de boy. Bah, mais ça, il y a un bandi, moi, il mais il y a un zangi bisou. Au fur et à mesure, j'ai le cocola, malamonde, et au comela. Ce que tu as dit, c'est que mais c'est que tu as dit, c'est que tu as dit, c'est on a dit que les gens qui sont comme les mitano. Ils ont le progrès ou bien qu'ils diminuent. Ils ont diminué. Parce que les gens qui sont en train de se faire. Seule ma maman, je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. Décision finale, il faut qu'on ait des bosses cette fois-ci. Il faut qu'on ait des bosses. Tout le monde a été en 1956. Il faut que tu aies des tola la de sous son pongité. Toka matami salana bisou au sérieux. Sokoba poni yo aux aliboye. Salamu salana yo. Kuzala orgueillete. Nenge ba poni ni yo. Salamu salana yo. Lukuna na lubaki. Ezalite bande kwa tatankimu. Soko kambi kuna na quatre zones. Bake na kanda tatankimu. Wana na boyi. Oui, comme il y a une zone na cataracte, parce que na tata wanzunga sa te. Eh pas kuko na ngai na mayombe te. Ils ne pona bampa kote. Dingumba izali tata moko mama moko. To kani eh? Si ka wana sokoto tabula ndengo na ndeko tomani kwa TikTok. Ezali di kamoto sito meseni yango deja. Tango wana tozala kina baka quatre zones te. Tous à la campagne à cataracte, tous à la campagne à bafleve, et ça la quitte. Et ça la cabisoubana, non, tout ici comme quoi. Et boulongandengo en vraiment pour moi. Et n'a pas idée de tout encadrer bateau. Tout encadrer bateau, n'est pas pessimiste ou pas responsabilité, tout encadrer bateau, pour être tous à la moto moko. Pas mettre les allées de sous, d'ingoumana motute, aux régions qui gardent les allées régions moto. Encadrement na boyité. Kasi, oyoko kabala de sous bandemi, te, wanana boyi. Ba région to kabala de sous te. Pwana kutia représentant régional wana baza yir, kuminanga passe. Pamba te, l'état luminangaye, otia mokongo konate, to boyi. Pwana nini, solo, otia ki liaison moko ki tok. Na kamati, mouta bukavu na tindi na lubumbashi. Na kamati, oyomoto, Yakananga, Natini, Nabandundu, Namushumai, Natini, ainsi de suite. De Kamango, c'est pour ça qu'il est à Ming. Katsisi Katsikawa, IBM, Pana Batuya, Songi Songi, allez, Aba Bandugo, allez, Bissou, Tosengabo, il faut tout Tiamoto, Tobondala. Tatanzambe, Ukole Yezu, Elimo Santo, Solo, Okumis Visuna, minuit, na 0 heure. Yangwana bana neo balembi mingi. Tozala kina mokolo mwale 28. Sika sikawa toku yingila na 29 avril. Totoni bino botoni. Panda le premier. Tina mokolo mwale lo bino batu bo batili bisu. Bino batu bo salisi bisu. Binu batu wakumi sibisu esika bisu zari na mkulu malelu. Tatanzambe mkulu Yesu elimu santu. Toloba nini? Tawzari na eloko ya kuchungi sila binu te. Tawzari kaka bana na mawa. Na maa sabo sari ni bisu banda mkulu weo moko moko na kati na bisu abuta maka. Ola kisibisu bolingo na yo. Oko kisimikano na yo. Obongi sili bisu ndengo obongi sila kaba ninga wana basali lakwa yudubusu. Lelo ezali toru. Na bisu mneto ningu tosali layo kansi nguya ezangi bisu. Pouvoir ezangi bisu. Bolengo ezangi. Yangu wana biloko wana ndeyi ezana bisu prive. Soko tozala kana bolengo. Eloko moko kukuzanga bisu ndezali te. Pamba te binu mokosa kana binu te. Bosi boyaki, pate bobongo la bisu, toko mapenza solo, bana ya Nzambe. Kwana tina wana, nazali na batata, na bomama, batambulisi.
tikate olata bango to kamata mibeko to chiango premier plan to tambola na mibeko azala pasteur selo motei biso vandimi to tambola na mibeko priorité mibeko pambate sokoto na bana mibeko bolingo na biso epai na yone ezali munene bolingo na biso epai na baninga ezali munene yangwana lata biso pate to kokisa mikano na yo bongisela biso tata kanisa baninga bazali susu na nzila iyo nzambi tata iyo kolo yezu eli musantu po batela bango pate kimia ezala kokisa mikano na yo tata ndenge bongisa kina baninga bazali ko liboso ndenge ona pe koko bongisela biso salisa biso pate to sala ndenge mino bolingi tozale na masolo metoko kubosa na lero boyete ndengo kanisi na kabisu banda tongo mubima moi mubima ndengo kubongisela bisu mpia na mbutu mubima ndengo sasalisaka batata na bisu oyo balakisi bisu yo nzambe ndeto iba yo ndengo nituko kusala yo pesa bisu mpia kuraja ndengo wana misala tusala kusala ebele kasi bilo kutuwa kulonaka tuzala kubokola mwami sala muke muke oye tuzala kusalaka izala kubimu sinabisu mbuma te orike malamu dee bimu sinabisu mbuma patutu kukisa mikano na yo uzala na bisu libela banda lirote na sukanu mulongo tuzala na yo zambita tankole Yesu ili Monsanto. Amen. Baje Louis Kimbangiz moye. Kamba oye. Tunandi malo ba papa mfuma longo. Bandaye bandeli ti suka. Tunandi malam. Oyo ezali koleka lelo na nzoto. Ya papa Simo Kimbangu Kiangani. Denge papa mfuma longo papa da. Kunti mauti golo belango. Est-ce que kokanite kokanite? Kokanite. Et biso devoir na biso yangwana. Po papa balubaka ndenga ya uchikolo bilango sikoyi. Esika bango bazali kamera ekokozanga te ba photo ekokozanga te. Pamba te tokotuna mabatata basalela kindenge nini? Tukolo bate na mikro kasi mbala moko toche maluba wana ndenge tukutuko tiango sikoyo. Vero bamete, aye papa mbenza, aye maka mungu wazila kiango wapi. Yango toko chaka babanda, tusainga kibu limi sikike zali mwa mulai. Po tukati bikati biteni na biteni. Po anani ntuziba puen esensiel. So tutali na kati na lingomba, ma, oyu mazali koleka sikoyo. Yango kaka batata bayaki ko vivre na yango papa mfuma long papa dangenda kunti malobeli makambo ya temple ndenge ezalaka na le 5 avril wana 1981 me mona na kipela l'an 2001 pona mise papa simuki mbangke ngana za na Kinshasa za kotunda ngatangu news papa mbenza ndenge nyine longe zali Kino président de la République ndenge azalaki invité. Bamisusu bake koyebisa président Félix Tshisekedi ozokene le 6 avril juste pour la prière. Me ko inaugure mise ekosala mate pamba de rien ne fait. Ah français. Biso pe bandimi to yimi yimi ebe mbonga bozo pesaka ya pamba wana iloko moko ezalite. Ça c'est vrai. Faki Kinshasa na le 5 avril wana l'an 2021. Kumatilaki na nzela premier poste pour votala malamu mizengo ikozala inaugure soki ndenge nini wana. Misu bino nyonso kaka na misu. Votala kaboye na le 5 avril wana l'an 2021. Na tongo na yongo
C'est vrai, nous avons une résidence, nous avons une talabino. Nous avons un ministre qui a été en train de se faire président. Donc, nous avons un musée. Comme nous avons un musée, nous avons un musée. Nous avons un musée. Nous avons un musée. Nous avons tout le cannabis ou miracle était la lingomba et tata moulin moussant. La ngonde n'est le bac pour papa, pour naïe et si à silisac. Ma toi y a mon kiri moubim bezalia koufonga ma papa kolobani ni pour le lo clôture. Y a le koutakanou, pe a kolobaka kalatango y a rencontre. Y a tout ce papa le béni, les Cambodgiens ne goûtent pas ça. Tous les est belle, hein? Na étuinda, tout ce qu'elle a préparé na 2 minutes pour manger tout ça comme ça là. Tu y penses qui papa? Dengeni ni, et comme ça de la poète, tokoka kolendi sa bandimi. Parce que mingi tout ça les kobunga na kozanga koyeba. Donc, oh yo, ba bengi na français, ignorance. C'est ça, vous êtes, hein? Oh, moutandengwana, a yebisi yo. Tango a yebisi yo. O talipe moutouango, afanda kana papa. Donc, directement en flamant, ah, il s'appelle kandengwana. N'sou kane papa salina moutengwana. Exemple, il moko papa diangenda. A wotchuko bimisa, ah, oh. Oh, pouete, papa diangenda sa na magie. Chenette n'a pas été en train de me faire. Il y a un peu de la chaussette. Tolandité. Jusqu'à ce point que papa dit qu'il faut un peu de la chaussette. Il y a un peu de la chaussette. Je suis dit que je suis en train de me faire. Je suis en train de me passe. Papa Chico. Dengue papa d'angenda l'obéli yango. Kolobate lelo Ajax, nea bango eh. Papa, fuma long papa d'angenda. A l'obéli kambo. Eke biso nyonso, masanga nyonso wana. Te ozali wadani, ba encadrer. Tolandite. Qu'est-ce que signifie le mot encadrer? Papa Moudoudou. Être encadrer, pourquoi? Vous allez encadrer l'ingolo bete, et allez moutou oyo, ou allez ko kamba batu, pe allez ko tambousa batu. Pe ko batela. Ko tambousa, ko batela. Pe ko la kisa nzela na moutou oyo, soki alinga tengama, ya zongi se na nzela. Ango papa ki soleke la lobaka ete na bana Ajax. Akuta ni na bango, vaye ko pesa yembote. Mwana oyo azali musizunga azoke ndo pesa papa mbote na solo masanga bambe bonyoso eyinde po na cigarette ngo papa kuluta lobakike bino bana ya kinzungidela bokumkosala na biloko ndengwa na tikomela kama sanga makaya. Bakotuna yo pe oza na voyage, okena poto bakotuna yo. Yo oza originaire ya wapi, nga naza mutu ankamba. Yo oza na mutu kilunda, oza na mutu anzundu, oza na mutu aboye kasi. Po rapide me ba rekonetre, naza mutu ankamba. Se bakotala, oza kukene kolangwa mama sanga na babaro, kukene kufime, yoko makasi ndengwa na kubunda, ndengwa na te. Mwana zunga, il faut azala correcte na mibeko. Ndenge yemo ko papa diangenda a insisté na mibeko. Et c'est comme ça papa ki solo kele yemo ko. Abia kite bino bana zunga, fubo zala bana ya mibeko. Mibeko donc kolanda nyoswana. Yango papa Chico,
nyolo baki osaka na bi ministre pour tout service attaque to que 15 mai essentiel que pour na ko lakisa lumière na kati na lingomba po mingi na mama senge nya mabete zali ko bunga to pesi ondela. Merci beaucoup papa na kombo ya tata mwa na pe mulimo santo pour na ko pesa biso maloba mkolo ya lelo eza mkolo munene papa. Na 2010 tuzalaki na UAO. Na zalaki na livre moko ya munene. Tata na nga mutapesa nga livre wana mutu akoma yango Suzanne H. Titre ya livre elobi Histoire du prophète Simon Kimbangu. Des origines à son rôle actuel au Zaïre 1921-1985. Tangu na lobi na yo bongo papa, bo lobi na ngayete, livre wana shiko bomba yango malamu, po mikolo eko ya, c'est vrai batu bazali ko koma, ya lingomba bazali ko koma, kasi logo la mindele, bazali ko koma, eko zala logo la témoignage, na bomba ki livre wana ki, kasi na 2011 tangu conférence salemaki bo pesangi ngai autorisation na simbi sa yango pa bande ko moko boye na kotanga kombote po ba exploiter na suka livre wana ebungaka tunduka yango to sala nyonso papa livre wana ebunga na ndenge botinda kingai na kei Kinshasa. Tangu to ye boye na sala manje, otuni ngai liboso ya papa, livre wana, eske ozoko se souvenir nango, na lobi papa oui, kasi, ezali pasi awa pona zo ango, luka, na sala ki nyonso papa, na bundi na mwa mayele bo pesi biso, tozi mwa bandambu ya ba version kaka. Na livre oyo, Mundele wana a retracé histoire ya Lingomba. Banda 1921, papa Simon Kimbangu ndenga bandela ki musala, ti na 1985. Kasi, kuna alobaki, bolobaki nangai na zoaba makamu mi bale ya minene. Yaliboso papa, makambu oyo etali kobundisama ya likambu ya papa Simon Kimbangu. Ndenge papa bolobeli yango, ete bitumba wana e banda kala. Banda na kati ya libota, banda na lingomba, pe na batu ya liba, na batu ya libanda. Na kati ya lingomba, logo la tozu example na kati ya livre oyo, mundele oyo ya lobiete, na 1921 tango musale e bandi, ezalaki na tata moko tata mvula. Ye musala ba pesa kiye atiaka batu na mulongo, po batu ba wanda kiko ya ebele. Kasi ye abanaki kotindika batu, kotindika na bakoka kubwaka. Nde epesa ki pasi, nde batu balobiete mutu ya boye loko laza musali na nzambe te akoiko zala na musala ya papa Simon Kimbangu te. Nde papa Simon Kimbangu walobaki na bango ete na kopesa bino response. Kasi loko la kontinia ki epesa ki papa Simon Kimbangu kanda ya makasi. Nde baebisa kiyeke yaka oya kusenga bolimbisi wana mundele nde mutazo pesa temwanyaji tangu asengi bolimbisi me azonge lika kama kamuwana pona kulakisa me contentment na ye asali ndenge nini alongo na musala ya papa Simon Kimbangu lokola awa ezalaki mboka nzeta mbile ezalaki awa akumata na nzeta mbila azo sala masanga me alati kaka pa, liputa ya pamba mena batu nyonso bazali koya bapaya bazali ko asili si bongo te aketi na vula pona kene kufunda papa Simon Kimbangu suka suka poto kene na mukuse tata wana akufaka tangu akufi bakundiye kake betaka ya makasi na cimetière na ye me baba ndaki pe komona ye na ba weno ba wapi azokuka kukota na nkamba te ya mibale pona kulakisa batu baba ndaki kubundisa papa Simon Kimbangu mama Bikuta
tangu papa Simon Kimbangu lokola azalaki ndeko na ye soka azo salisa akosala ndenge nini papa Simon Kimbangu akeyi tangu akeyi asenga ye mwa kikedi tumbelanga mwa kikedi na lia me mama bikuta kozongisile réponse ya mabe yo zaka na makasi ya kozoma mulimo kikotumba kikedi na yoko kokate donc wana elakisa kike nyoso wana kubundisa tangu vague wana eleki toujours na famille to yebi biso nyoso o batu ya kala ete likambu moko babandaki kobenga nsabi muna nsabi ba neveu ya papa Simon Kimbangu tangu kor eyaki ya papa Simon Kimbangu bati yango na mozole lokola bamona ki ete ba papa bazoko kotisa batu bango pe susu balingaki lokola ezaki noko na biso nzambe te me noko na biso bazwa fungola po bango suba batako kotisa po bazana droit babosa ni ete likambu na nzambe ezali na oyo azali destiné na likambu wana nde makambu wana ezalaka na weno makasi makasi penza bambu la bayebi na suka bapesaka bango fungola te moko kutu na mikolo papa Simon Kimbangu kiangani akomaka mkonji ya yaka lisusu me papa fika boka ya misatu pona kotala toujours bato babazo bundisa likambu tangu lingomba ebimi papa diangenda ne mkonji me bato nyoso bazalaki na papa Simon Kimbangu bamona kete papa diangenda kokanite kotambu sa lingomba esengeli nde bango ne ba bundisa ki papa diangenda na ndenge ya kosakana te suka bakenda ki basali ba mangomba lingomba siko eyaki kovanda na 1961 ne ba bimisi mibeko ya liboso principe et méthode ne kuna nde baloba kete soki mutu okweyi esengeli balandela yo ozonga na lingomba tangu kozonga poste oyo zalaki nango lokola ngai lelo DG ya SPC soki na kweyi lelo tangu bako yamba ngai mundimi na ban etalite mukonzi nani me mundimi parce que oyo ezali lingomba nde yango lelo papa pona to sukisa po bopesinga 10 minutes makambu mazali komona na papa eza minene surtout na biso ba jeune papa ngana zoloba lokola moko kati na ba jeune tubungi na lingomba tukomi na lingomba mususu tukomi na ba pasteur mususu oyo babengi telephone réseaux sociaux papa tozoko landa mingi makambu oyo batu bazali koloba oyo bino bozali koteya tozoko landa yango te manipulation papa ekoti makasi intoxication kofinga me tangu biso na musala bopesi biso tangu tokosala ba recherche mutu azoloba makambu wana azawa te tamuso azana kabinda tamuso azana angola tamuso na braza tamuso na kinshasa bamususu na poto banani bazali kopesa bango makambu wana masengi ne wana mabe biso nde toza pembeni na bino na wo toza na nkamu kokosa makambu oyo ya lukuta jusqu'a ce que kokomisa makambu na niveau moko papa oyo kokanite ba jeune toza ya kobunga papa bozongisa biso na makolo na bino toza na pasi ya makasi parce que même ndenge tozoloba boye ba mususu bazosala ba audio oyo bakopanza ba jeune mitu eza ya kopanza na papa toza fixer lisusu te biso na biso bolingo eza te ya lukuta papa ata omoni biso tozo sima ya lukuta pona nini tozwi nzambe mususu papa telephone kasi papa diangenda alobaka mikoleko ya telephone bozomona ekokoma na baposhe kasi lelo papa toza na pasi bozongisa biso nzambe wana oyo tozwi papa boluka nanu mwaye bo rekadre yango po tozonga na likambo na bino po biso ba jeune nde toza avenir ya lobi papa tosukisi na kombo ya tata mwana pe Molimo Santo amen. Ba jeune oye topesi ngonga mokuse po ntango esi ekei mais l'essentiel est que tozwi
point essentiel. Oui, tu vas aller au bout de nos catina lingomba. Donc, dans le livre, on est allé. Il y a un gondé, l'obéli, ma camboua, dissidence. Oyo, référence, donc, yo, papa chico, l'obana, nous, dengenino, ou soula qui livre, on a internet. L'internet est allé. Ils ont parlé, bon, bah, l'obéli, le camboua, tata, c'est moi qui m'a, de 1921, banane, bah, tata, c'est moi qui m'a. En 1960, Ndengenini ba bundisa ki makasi papa Dengenda. Pona nini, ye afanda ki na kizi wana. Na ye bandeli, ye moko ndenge a lobili yangu. To yogite, to yogite. Ah, très, point, très anxiosien. Ye moko pe a lobili yangu, onga tango na kukufa, nani ako yingile wana. Ye a lobili. So ki naba pona yote, kende kufana nani wa soko salami kolobuni. So ki Ndengenini, gofande la wana tolandite eske leloyo kuna papa denge na lobi na 25 ans denge le komba ngomba itunga maki sikoyo tango to komi soki na 60 ans tala lingen kambe komi de 1981 Tikino leloyo. Bamisusu bazoya nakati na nkamba. Aza mwana nkamba. Aza pasteur ya lingomba. Yuko la ayaka la kasoba kitisiye na antre kuna po akota na weno. Uguhia mesa na neko kitila na nzela o ya luenda na siku na. Tuako tala adionke. Abungi nzela. Awa beba balabala nanu bala kisiteke balabala boi. Balabala boi. Ah, ukutuna kaka. Nda kwa fulani, ezali wapye. Oo, kitili kuna na wenu, ozo kero, eza na kani kipako. Tangu bako, tambu sayo, na mintinwe, kamfu kumunda kaka. Kipako angweza wapye. Yangu wana kuna, toko so munda kaka, yonke, yinsoni kutubaka kuzeru. Kanzo zampila. Ndengu wana te? Musala papasu mkimbangu ya ngani watikili. Ndenge nini ba ninga bako kukuzi la reper na internet pour na kokota na livre wana po batanga na bango au sérieux po kuna bagi ko inimere batunyoso bachaki bango bakombo o babunisaka papa ya ngenda e ndenge nyiri pe bagenda kosala mangomba na bango yebo tango pe basali mangomba na bango bon ils sont en train de parler aujourd'hui de l'église des noirs bazo bana komba papa simukimba Kasi, parce que l'appellation dans l'église, parce que l'église n'est pas existé. Parce qu'ils allaient indivisibles. Vous avez beau été. Mais c'est quand même. Est-ce que papa Simukimba a tort ou a raison? Ah, raison, n'a rien. Va téléphone, il y a un téléphone, il y a un gondé, il y a un trompé. Oh, on a une vérité, on a une vérité. Mais vérité, il y a une vérité. Oh, il y a un cadre, il y a un mais ce qui est bien, c'est un peu de panza bateau. Ah, il y a un papa qui m'a volé. Oui, je suis. Merci, papa. Livre Oyo, Ezali, ce qui est au côté d'Internet, il y a un au monté au Kosombela. Ezali, il y a 350 pages. Mais ce qui est au côté d'Internet, okozwa version to benga ka version électronique c'est-à-dire ndambu ndambu bakopesa yo goût tango kotanga ndambu etinda yo osomba livre wana mais soki to koti na internet na Google to betika ka histoire du prophète Simon Kimbangu des origines à son rôle actuel au Zaïre 1921-1985 Suzanne H bokomona yango eza en version téléchargeable okoyiko télécharger otangi ndenge ezali papa merci bona ngai papa ningo pesa ngai nzela na sukisi na ngabo komba tata ma tata mulimusando merci papa Mbenza na komba tata mwana pe tata mulimusando Dengue to utikoloba. Oyezali quatrième génération
kambo ezalina no ebele sikoyo bisonde tokosa.